Soki moto asengi yo matondi, oyo na français elakisi merci, na anglais thank you, na lingala tolobaka, na lingala kutu tolobaka eloko te. Na français tolobaka je vous en prie ou je t'en prie. Na anglais okoloba you welcome. You eza you welcome, oyo ekomamaka you are welcome. Naoloba comme te, comme you welcome, comme te neti soza comme te, naoloba comme te, naoloba you welcome. Come monoko na ngai eke liboso, come. Hello everyone, mbote na bino, salut à toutes et à tous. Na émission eleki tolobaki ete tokopartage émission ya sika te ti bato oyo bakocliquer na j'aime bakokoka 50, kasi lokola nombre ya baye bas'abonner eleki 12, tolobi ete bozotrouve intérêt na émission oyo. Bongo toza obligé ya kosala numéro mosusu. Ndenge nalobaki, objectif ya émission oyo eza te ya koloba anglais lokola baaméricain to mpe na accent ya baaméricain, kasi ya kozala capable ya koyoka to mpe koyanola, mpo koloba anglais elakisi te koloba ebele, kasi koloba anglais elakisi mpe kozala capable ya koyoka, ya korépondre peut-être yes, no, thank you. Bongo na émission oyo tokopartage ba quelques phrases oyo déjà à partir ya lelo, soki ka bosisi kotala cours oyo, bokoki kokotisa yango déjà na baconversation na bino, mpo na classe bayebisaka biso ete meilleure façon ya koyekola anglais mpe koloba eza ya koyokaka mikolo nyonso mpe ya kolobaka na mongongo makasi. Bongo exemple ya liboso ezali oyo: soki olingi osenga lisungi epai ya mutu, supposons ke nkombo na ye Chibwabwa, na lingala tolobaka: Chibwabwa, okoki kosunga ngai? Na français tolobaka: Chibwabwa, peux-tu m'aider ou pouvez-vous m'aider? Na anglais okoloba: Chibwabwa, can you help me? Can you help me? Toza na can, na you, na help, na me. Can you help me? Can you help me? Oyo elakisi na lingala: okoki kosunga ngai? Exemple mibale: soki motu moko azobeta lisolo ya eloko oyo olingaka to batuni point de vue na yo par rapport ya eloko oyo osepelaka nango, na lingala tolobaka: nalingaka ngo. Oyo na français elakisi j'aime ça. Na anglais okoloba I like it. I like it. I like it. Toza na I, na like, na it. I nde tolobaka moto afini, olobi I ndenge moko. I lie nde tokataka lie ndenge moko, mais sikoyo soki na lie te, ok, sikoyo like tu aimes, hein? Na 4, nalingaka yango. I like it. It nde tolobaka kit, kit, kiti. Sikoyo te neti nafandi na kiti, kiti te, mais it. I like it, oyo elakisi. Nalingaka yango. Soki kasi eza eloko wana osepelaka nango makasi, osepelaka nango mpena, eh? Olangwa yango bolingo nde balobaka na lingala. Okoloba "I love it, I love it." I love it, love it, I love it. Oyo elakisi nalingaka yango makasi. Soki moto apesi yo conseil to ayebisi yo eloko moko oyo ocomprendre yango malamu, na lingala tolobaka nasosoli to mpe nayoki. Oyo na français elakisi j'ai pigé ou j'ai compris. Na anglais okoloba "I get it, I get it, I get it." Mais na anglais américain awa na États-Unis, okoyoka bato nyonso balobaka kaka "I get it, I get it, I get it." Pourquoi "it"? Na expression américaine, ntango bato basololaka, soki T, lettre T eza entre deux voyelles, ekozala U, ekozala I, ekozala O, ekozala A, ekozala E to mpe Y, T wana ekokoma D ou ekozala absorbé, ekoyokana te. Na phrase oyo "I get it", oyo elakisi j'ai compris, j'ai pigé. Soki olingi oloba yango na ndenge baaméricain balobaka awa, il faut loba "I get it". To mpe lisusu okoki koloba "I get that, I get that", ou vous pouvez encore dire "I understood, I understood, I understood, stood, I understood." À chaque fois nga nazoloba, yo mpe il faut orepetaka na nga na mongongo makasi mpo ete monoko na yo emesana koloba yango ndenge ngai naza koloba. Naza expert te na makambo etali anglais. Équipe na biso toza na baye basilisa déjà, nga naza nanu étudiant, mais tozokabola expérience oyo ya koyekola anglais na bino, parce que lelo oyo anglais eza clé ya baporte ebele. Soki nakosi, botunaka bato ebele oyo bazalaka na États-Unis, baopesa bino sango. Exemple suka avant tokabwana mpo na lelo eza soki moto asengi yo matondi, oyo na français elakisi merci, na anglais thank you. Na lingala tolobaka, na lingala kutu tolobaka eloko te. Na français tolobaka je vous en prie ou je t'en prie. Na anglais okoloba you welcome. You eza you welcome, oyo ekomamaka you are welcome. Naoloba comme te, comme you welcome, comme te neti soza comme te, naoloba comme te, naoloba you welcome. Come, monoko na ngai eke liboso, come, come, you welcome. Donc eza emiwe e ebaluka comme wana, donc ekomama na o, mais soki otangi na phonétique nango, ekomamaka na e ebaluka, you welcome. Come. Donc eza "you are welcome", mais you, donc you eza na accent, re espace welcome. Mais lokola ntango tozoloba, il faut osala liaison, nde ezokoma "you welcome", "you welcome". Toza na "you are welcome", "you are welcome", "you welcome", "you welcome", "you welcome". Oyo elakisi "je t'en prie" to mpe "je vous en prie". Okoki koutiliser même "you welcome" oyo soki par exemple oyambi bato epa na yo, to mpe ozalaki quelque part, bato baye. Nde tolobaka na français "vous êtes les bienvenus", na anglais okoloba "you welcome", "you are welcome". Donc comprendre que "you welcome" oyo eza na deux contextes. Yango balobi na anglais bamots ebele esonaka ndenge moko, eza phonétiquement eza différent, mais son okoyoka yango ndenge moko. La meilleure façon mpona yo ocomprendre yango to mpe oemployer yango ezodépendre na contexte oyo yango elobeli. Soki ocomprendre émission oyo, d'abord like, ya mibale kende na place ya bacommentaire, nini oyo odécouvrir to nini oyo mpe osepeli nango te. Bongo nasengi na bino bopartage émission oyo mpona kopermettre na baabonnés bazala ebele, bato ebele balike émission, mpona kopesa biso mpe courage ya kocontinue koproduire mpona bino émission oyo, mpo tozosala yango oyo ofele, bofuta biso te. Mais soki tozosala yango, eza mpo tocomprendre ke bandeko ebele baza na bapays anglophone awa ont du mal ya kozwa misala, ont du mal ya kos'intégrer. Pourquoi? Anglais ezopesa kokoso. Baza na volonté ya koyekola, mais temps nde ezoboma. Omoni raison pour laquelle tosali émission oyo. Tosengi na bino bos'abonner, tosengi na bino bopartage, mpe tosengi na bino bosenga na bato mosusu bas'abonner, parce que ntango boza kos'abonner, bozopesa biso nde courage ya kosala mosusu. Biso toyebi nyonso te, nous ne sommes pas parfaits, nous essayons juste de partager avec vous cette petite expérience d'apprendre l'anglais partant de phrases ou des mots lingala expliqués un peu en français et ensuite traduit en anglais, dans le but d'améliorer notre anglais et de vous permettre d'apprendre d'une manière simple ou facile. Un grand merci à la grande équipe d'Amefrica United. Bongo, Tokutani, na mbala ekoya, +243 toujours, code ya mboka pour naza oyebi kaka ti mwana RDC, eloko ya makasi, tolingaka yango bongo malgré mabe nango. À la prochaine.